Ma sala live po ba kangaki mama bango na zandu azote ka ba ekolo soki ba fufu soki ma deso soki boy o ba ti mama bango bato basiliki ba lui po ani yoza na mongo mama na yo asaini ni aza boy falo ku to sombele ba ba, ba conteneur to ba depo ya ba saki ya ba boy ya ba boy ya reponde eneti na kolo bandeni a reponde ke mama na ngai to mama na biso aza lokola famille na bino ti. O comprendre. Po oyanga alingane makambo na te bana bazwa ba vivre ba bunga ye azala kaka ndenga azali. O comprendre. Bêtise benza. Maman a bango moye moko pa lo ba bongo. Maman a bango moko sala video lo dike. Ba ko fe ba na nanga lo kuta lo kuta. Wa ne za lo kuta. Ba ko tira lo kuta. Je mi maman. O moninga. Kuta penza. Lo kuta. Ene ko lo ba netinga. Na na mbongo. Maman na nga za so so disa so ki kote nini. Na zo lala na place ya malonga to na bambe to lo ba ya pembe wana. Maman na nga na ba kwen kwen kwen. Eza li pambolite. Eza li pambolite po yo zo lia misuni mama na oku mama zo zite jure non eza li pambolite alinga alinga te soki na ko poreye na ko sala ngo kende na place ya kitoko funga na sala mo na oke futa ba business class mama na zo teka ba ekolo a fufu ba ekolo a ba fufu arrete sa non eza kitoko te Eza kitoko ta mkieti. Kolo bake, Maria Tumba asunga famina tana zero fronte. Asunga kate. Sona asunga kate. Kasi omoni... mama zana ba posiso a bien. Bo tika baka mouni. Maria asunga famina tana zero fronte. Asunga kaya likolo likolo. Ata azana mbongo, oui. Ako sunga na eme, ami sala nanu ye moko. Le reste soit aux anamwa 10 à ta moi 20 à que ko pesa mais il ne pas sentir que ye a mais nzamba linga ka bongo ti mama botu aza na position te yo mwana ozui sunga mama na yo po ba mona ko za la mbongo ya solo pe mbongo voilà. Na famille na yo Victorie merci na famille na yo ponga la ko permettre teneti nga na ye poto ne ko na moko zo souffrir kuna non eloko kuna tuna ki bande ba garçon na musu za sala makamba ba visa kwani na tieta moko mi balete na makamba ba visa ba ke ta poto hein ba banan zo si benga ke oza na mbongo nzambe pe ko pambolo ata zo pambola ne mes Victoria bino li au fait nga na comprendre ka te ba balingi ba vivre ba ba monta vivre selon makanisi na ba Maria Tumba atoka Karin Mokonjo landaka makambo na ye mer oya yo Karin Mokonjo atoka Maria Tumba ah yo penzula ndaka makamba Karin Mokonjo la baron olandango pe e Maria Tumba Maria Tumba yo kako miso benga mana komba munene edoko ni etinda olanda makamba Karin Mokonjo parmi ba makambo ne olanda olanda penzani e Maria Tumba Bote ba papa, ba mama, bandeko. Bote ba rando, na ba randonete. Bote ba toyo, balingaka rando, na ba oyo, balingaka randote. Bote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Bote ba namike, na ba bébé bote ba sainte Anwarit, sainte Thérèse, sainte Ingrid Kabo. Bandeko atukana kamwe atukana kamwe Karin Mokonjo o Maria Tumba landaka ye Karin Mokonjo azaki na Kinshasa. Azotinda mbongo paya mama na ye.
na poto mama na boy mbongo me Karine alobi mama zwa mbongo chata dim neglige azokoma tina $500 s'il vous plaît Karine mokonji la baronne bandeko mama ya Maria Tumba azana problemite soki mama na Maria Tumba loba bana na ye mbongo na bango eza bango au contraire mama ya Maria Tumba aza mama malamu po meme ngai papa robo banda na zala na bana ta banda balamike na loba tout le temps tango bokuma mikolo ata bokomi na million bo moninga na balabala na lali bomi tungisa te bomi tungisa na bavi na bino pongai mokileyo na vivra kango pe na vivra kango bien pe na sepelaka na vi oyo tu na vivra do vi na bino eza mososo do ponga ideologi na ngezala kabongo ezala bongo banda na zala muke na kobota mwana moko te poisa disanga même atana za malade azala wana po ya kosunganga non ezala ideologi na ngate IDP anga ite surtout na lingango pete do mama ya Maria Tumba azana rezo total alobake bana na vi na bango ya bango ye amesa na vi na eza pe ya solo ezali bongo akoka bongo soka zo teka fufu na ye soka teka rabanini na zandu eza oya koka aboyi na ye ta moso alingi na ye depote basa le depo moko akomo teka te alingi na etaza na bana misala pa mama Maria Tumba d'accord mexico Maria Tumba aza na model akoko sala asunga mama na ye na model oyo mama na kochakate bien sûr mama na kokoboya mais c'est komi ndenge na lobi Karine mokonji no o Maria Tumba alanda makambo na ye malanda makambo nyonso te to alanda makambo ya kitoko te alanda makambo oyo mosusu soka lokotelango wapi na yebi te Karine mokonji aza na Congo. Wabi na Congo kotindela mutu $50. Kaka na Congo pie $50 ya koya kombie. Me yazo tinda na poto. Poto ango pe Belgique lola. Mama ne pa kufaka nzala te matindi. Mama ne pa boi pa zane bien. Bomba mbongo no. Masali na mwaye mususu o mama na ye kote kuna koboya te. Tia yango dim, pesa na nkolo. Mama Charlotte asambela. Akoboya dim likamuni. Toko pesa na nkolo. Azwi, apesi pe neglize. Meneglize ata lobike mwa nanga mudatindi. Meneglize mamoni, mama Charlotte apesi nkolo. Kolo pap moni, mama Charlotte apesi. Ata mwane atindi, mama Charlotte mutapesi. Po mama Charlotte akokoli angope. Po mwemi ngai, sona lubina tinde la bandeko nanga. 500 roya dim bachan eglise la bango. En tout cas, sir et certain, bago tia 5 euro ou bien 5 centimes. Eh. Alors, Maria Tumba, azala ba mwaye, ya kosunga mama na ye. Na ebite swa sale la rango. Me soke ki para mama na ite na lika mousous, po mama ne azan Afrique. Bandeko, na ebi sabino bien. Ne tinga papa robo, tangu naza deja na ide ke bana nanga, soba botami, basungangate. Tangu pe na zagina bana, na lubana bango,
parce que nazotala oya botami azana vinaye soit comme mitung sanangai donc ngara uzala biente imagine ngai donc nebine na ko expliquer ngote mena somo na kaka soka zo mitung sananga ngara uzala biente pourquoi mitung sanangai parce que ngana ebo jere vinanga. Do na kuwaka kama kamu sana ngamu. So na kukite o na vivraka. Eza deja suffisant. Po eza na batu. Bako kama kamu susute. Memi tina ajadiza. Donk. Na kupesa mokumbate. Do mama Maria tumbafaza la mama moko. Amesala ko debriye mingi ye moko. Ko s'en sortir na ba moment difficile ye moko. Donc a mesala ko sengate elo ko liboso la kanisa. Ponga ipe na sengate. Pona senga en tout cas na ebite na kanisa. So na bila kadikile pendant 30 ans bato na sengi balegi sengite na kotanga na kombo. Et puis na sengi pe ko tuboyete. Pona senga pe karate. Pour retourner na pote mobimba nana lobananga na sengage azate dongane na kopesa siko koma siko mwananga fo mitungisa bonanga azamona ko defa pena za nanyonga muturie do mama Maria tumba bazaba modela bongo basenga kate balinga banyonga batute do alingi kozalaka makambo yemoko. Doba mama bongo, faluba na mwana ne bongo, pe alingi pe mwana zala bongo. Mesoki Maria tumba, mama na zongi par surprise, nandaku, amuni bakita sika. Mama ne arosepea ne, ma arosepea dire ite. Aotuna ah. Pas nos sommes bon, pas nos saliboy. Et vous avez un problème ité. Écoutez au cher, hein? Somoni maman zolba bongo, a se peli, mais a zomi tungisa. En bon, au pèse mi soba kite, merci, hein? Au moins, yo mou zolba, maman se peli te, au moins le bila se peli te nengeni. Yo moua nango pina kaduna se peli. Donc, aza toujours gêné. Azomi tung sapona yo. Pourquoi bimisi mbongo ebelebwe? Yeba kitu wana vanda ke tuboka. Amesa nango. Soki ozo mwona ngo ke. Ya vanda kada ba kitu na bintekwa. Yesa mesa na ba bintekwa. E deranja ka ite. Bande kwe zabongo. Do eloko Maria tumba kukusala ka. Loba surprise. Aye de ba basen. O ya teka. Alemi ba basen o yo teka. Yango na ye liyo. Na teke liyo. Do a teke li mamana yi. Mena priya seko le gane asomba. Alemi ope sangambongo sima. So mamana yinga pe sangambongo. Alemi chika no kaka. Do bongo. Eza modela kwa kabila mamani. Ako kabadire kite. Pweko jene mamana ye. Soki mamane alobaka deja bongo. Mbongo abanane. Eza ya banane. Doba mama bongo pa kabila kabango indire. Lokola sikuwa sana freak. Soki nda beli. Ezo senga mbongo. Wana shwe zate. Ako chika banane babimisa. Mais si on a poto, on a un peu de traitement normal. On a une maison de retraite. On a une maman moko. Bien. Mais si on a Maria Tumande, si on a un peu de temps pour la maman, il y a une maison de bien.
bien sûr qu'on a compte volontaire maman et mes fans Luca méthode à quoi ça là et ça bon que ce soit où ça pas maman a été à ça n'est pas balé qui n'est pas la gana toi ça n'est pas moto moussoua qui para sous balé qui n'est tu as sali pas maman te ma qui paie direct balé a qui paie direct et le gomoro ya famille donc comme ça qu'on a mis konga a koko ya pina l'pongo na bango bakuni banjita safo toi qu'on va se la bango l'pango a zana tina tel l'ongo la maman na mikonga kaka bak a sombele et terme sou bilanga alo bi bilanga ngwe zana ngwe yangai mama kengela kanga alo bateke ya yo mama me na mutema ne apesha ngwe mama do ezana ba metod Maria Tumba hein c'est ko Maria Tumba yo oyekola nini ya la baronne. Et là, il y a eu papaza. Bon, la baronne a le papazate. A bengani papa, pour papa boyaye. Pour papa la moussaki à 4h du matin. Mais la baronne, au yolanda makamune, nanou la ni penzate. Nanou copie rien. Hein? Ma kamuto sala ma be. Et le royaume bika tombe la maman de la baronne. Ok, Mimi, au Mimi, Henrietta, elle. Henrietta, elle, de Braza. Maria Tumba. Ce n'est pas bien, ce n'est pas gentil. Oh! Bonjour, fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignon, so, ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kweza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandignon so ya Elengyakumba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kweza ngisaote donc na koko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, on a appelé ça Elengi à Combat
on va l'expliquer librement. Ramon Azana, chef de la qui il y a pas de soucis, je qui a mata, à boss, les boss, il y a ni à ma yandage. Donc, on va accepter le mot Azana. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.